Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, il était comment les amis de Pesantango balobi bana fomo kimbango simo kimbango nde mankambo donc soki bomoni simo kimbango boyeba vraiment ke tozali na porte ya mankambo place mankambo ezalaka ko donc eh, oyo ezali le descendant le petit king ya yeyo eh, jésus apesa ntango akone pa demandeli balobi wana banani eh, fabrice dibasana fabrice dibasana fabrice dibasana pretre na kati ya mikili nayebi te soki nakoloba nini eh, les amis de l'homme intelinkoi makambo oyo boyebi yango fodi mayemba oyebisaki bango ke makambo oyo tokotika yango te le petit king na ye lisusu le petit king na ye lisusu na kati ya makambo fredi dibasana fredi mayemba pardon fredi mayemba poitre fredi mayemba eh, fabrice dibasana yo oyebi toujours idéologie poitre nayebi te asindosi joka culotte eh, bosa culotte asindosi jogo ya makasi nayebi te kwama charlotte pigeon vert ndeke likolo e eh, marie ntumba ye beba couleur eh, nayebi te kilo ya babebe nzambe ya babebe marie ntumba eh, babel tumba akone pa demande balobi makambo oyo tokotika yango boye te ya ibrahim nzambe na nyonso ayebisa biso makambo oyo tokotika yango te misho diango oyebi makambo nde ezalaka pepe ya kunji eh, pepe ya kunji naloba nini naloba nini jenga basilwa yayashe na londres amisi kitoko naloba nini babele ntumba eh, marie ntumba bebe nayebi te kwa kilo Bonsoir. Yango nde makambo. Fadi Mayemba ka ndenge ezalaka Fabrice Libasa na poitre. Hein? Ansi Ndosi Jogo makasi. Nayebi te. Balobi petit na ngai petit na ngai Shadrack nabosani te salon Gologota na Londres. Hein? Salon Gologota. akoneba demande kokita bango makambo nayebi te soki nakoloba ndenge makambo nayoki makambo nayoki makambo nayoki eh, ma charlotte makambo nayoki ma charlotte touchenga na motema naloba na fami to naloba te ezokita ngai na mongongo mabe mabe Ngabayo etaize. Eh, balobi grand prêtre Fabrice Dibasana, Freddy Mayemba, il était comment Ansindosi Joka culotte. Hein? Ansindosi Joka culotte, ba petite Azezuka nyonso tout na Londres. Tolela bino danse. Eh, ya Et puis et puis makambo oyo eza ke faut bocomprendre yango na minute oyo ndenge eza wana maxi single est en cours maxi single est en cours bato oyo tu bozoka bango awa donc bango nde bakozala na kati ya maxi single soki okani te mawa trop donc soki okani te mawa trop papa suya bobi de londres fredi mayemba prêtre donc makambo oyo nayebi te fabrice bibasana asindosi joka makasi donc yo kutu rata jamais koti mbala moko na carré kilo ya babebe marie ntumba donc nayebi te soki na oloba nini kilo hein? belinda na angola belinda na, na luanda angola ne tombera jamais mama josephine fodiangani mama josephine fodiangani mama bana Yebisa papa Kali na Luanda nakoa awa namoni vraiment bolingo eyi mboka na ngai te bebele ntumba nawi yo Marie Tumba nawi hein Freddy Dibasana naloba nini hein naloba nini Fabrice Dibasana Fabrice Dibasana eh Freddy Mayemba keba eloko yango kota kaka boye Eh, Freddy Mayemba, oyebi kaka nde ezalaka ndenge akati ya makambo yango il était comment ela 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 il était comment les amis de Londres kaka ndenge ezalaka mokonzi na ngai Ibrahim Nzambe na nyonso papa ya bana balobi à bientôt là maxi single. Donc soki oyokani te, yeba ke oyokani te. Fredi Mayemba Poitre, Fabrice Dibasana, hein? Fabrice Dibasana, naloba nini? Hey ngai ye, bazobenga yo, ozoyamba te. Hey ngai ye, bazobenga yo, ozoyamba te. Fredi Mayemba, Fabrice Dibasana, hein? Ansindosi, Joga Kilote, Joga Kilote, Bosa Kilote, hein? Joga Makasi. Nayebi te soki nakoloba nini, les amis de Londres. Nayebi te. Gere Chama, Gere Chama, Gere Chama, Gere Chama, Gere Chama. Donc hein, tala place nazwi ye, suka makambo, tala place ye azalaka. Gere Chama, Gere Chama, nayebi te soki nakoloba nini. Gérard Poitre, hein, naloba su nini? Les amis de Londres, je vous love, je vous aime. Donc nalingi bino trop, bana Poto, bana Paris. Donc lela bino quoi, hein? Kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te, bosentir soda na bino na mabele. À bientôt là, je vous assure et je vous confirme, à bientôt là, petit king na kati ya 4 saison. Donc bomona artiste na bino soda makasi, kala mingi te na kati ya makambo, ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso bapesa seda makambo tu quoi. Donc makambo ya kitoko, makambo mpena eza kitoko, match eza bien. Na omona Fabrice Dibasana, bakatanga suki oyo na salon Golgota, salon Golgota, salon Golgota nde makambo. Pazokenge, idéologie ne tombera jamais, hein? Bijou Mambote, nayebi te. Faki Manyanya, idéologie kaka nde ezalaka, hein? Donc bébé de das, hein? Bébé de das, Micho Bianga, Yves Nekola, Nteli Nkoi, nayebi te. Loris la Congolaise, Innocent Show, hein? Innocent Show nde makambo. Balobi bato tu boyoka nde baza na kati ya maxi single. Napesa bino nkombo ya maxi single, napesa bino nkombo ye moko, botuna ye moko le président ya Ibrahim Nzambe na nyonso. Bayebisi ngai annonce bango maxi single à bientôt. Mais nkombo ya maxi single bozwango kala mingi te. Ye moko Nzambe na nyonso, nkolo makambo, nkolo idéologie, ayebi le pourquoi. Lelo naye koinforme bino kaka ke bato tu bozoka bango nde bakozala na kati ya maxi single. À bientôt, bokosentir, hein? Even Bekola, naloba nini? Nteli Nkoi, Teli Nkoi, Teli Nkoi Poitre, naloba nini? Sango nayoki ma Charlotte etutinga na motema. Naloba na famille to naloba te, ezokitanga na mongongo mamema nga bayo etaize. Tochangele bango banzela. Ma Charlotte, balobi biloko ozolamba ta ndenge epesi bango palpite. Supu ya biloko namekaki ya ma Charlotte, tala ndenge ebebisi nga elamba ya pembe likolo, kozanga maîtrise, oh. Ma Charlotte, pigeon verte, lemisa e biloko eleki elengi yango mpenza. Ibrahime aliaka, atikelaka moto te, mais lokola azalaka papa malamu, soki azolia, soki oza wana ata eleki kitoko, ata mokolo tokozonga ndenge ezalaka kaka. Ma Charlotte, pigeon verte ya nanga moko, ma sœur que j'aime beaucoup, j'aime bien, hein? Ya nanga moko, ndenge ezalaka. Ma Charlotte, pigeon vert, nayebi te quoi, hein? Ya baleki ebele na leli lisusu ya Francine Mawete, motema de la Croix, hein? Bof que j'aime beaucoup, eta mon patron, respect makasi ya Ibrahim Nzambe na nyonso, hein? Mon bof patron que j'aime beaucoup, mon bof patron, mon bof patron que j'aime beaucoup, ya Ibrahim Nzambe na nyonso. Mama Charlotte. Mama Charlotte, puis ayoka nde bana baolula, nayebi te. Sango nayoki ma Charlotte etutinga na motema. Naloba na famille to naloba te, ezokita ngai na mongongo mamema nga bayo etaize. Eh, ma Charlotte, naleli Fabrice Libasana, naleli ye Fredi Mayemba, Asinosi Jogo Ankilote, Asi Jogo, Asinosi, hein, Boss Ankilote, prêtre Boss Ankilote, nayebi te soki naloba nini. Les amis de Londres, je vous aime trop, je vous love trop. On est toujours ensemble dans les bons. Hein? On le dit quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, il faut l'apprendre quoi. Hein? On l'apprend quand on connaît pas. Mais ici chez nous, on connaît parce que tozali na le grand formateur ya makasi ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso. Hein? Papa alobaka balangue ebele, ba six langues, ba sept langues, ba donc donc c'est un dialecte en dégâts. Nzambe a griffe. Balobi ya oloba eza te, ba red de monte eza likolo ndenge makasi ye moko Ibrahim na nyonso asalaki. Sisi balobi bamatisa ba fibi play, nayebi te so na oloba nini. Ye moko ma Charlotte Pigeon Verte asalaki dankoli, abwakaki mpona bango ablo ase baniau bacrêpe ndenge ezalaka. Je vous love trop, les amis de Londres. Check, check.